Na JB na atika na bendela Wenge. Hein? Ah, nazotombola Wenge. Mais baloba yango kutu banda kala, eza kutu lelo te. Baloba yango toujours banda kala ke Wenge eza nzete, Werrason aza mosisa. Bango nyonso batikali bitapi, bitapi na bitapi. So Wera te, mais komba Wenge sebunga. Yango alobaki: tout se paye ici. C'est la parole de Dieu. Biso so Wera te, mais Wenge kufa. Mais so lelo, so otali bavie na biso, baBlaise Bula, ozosentir ke no eloko te. Omona ke no awela, akendaki na kowela bambongo ya Sokoda. Ozo comprendre? Artiste okoki kowela bambongo ya Sokoda te, po vivre na baœuvre na yo. Ozomona ke soki Wera, soki azalaki te, ozo comprendre, enge ezala mawa to do Blaise Bula nga aboma Wenge. Ozo comprendre? So tele vie na biso Adolphe, ya bilamba kaka ebele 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 ebele, ya bajaune, barouge na bamoi ya Kinshasa, mais omona na terrain mpenza boye ezokanga te. Mais esenga sikoyo, soki Wera azalaki te, mais ta mosusu Adolphe anga aboma Wenge. Ozomona, ta mosusu anga aboma Wenge. Ozo comprendre mpenza sikoyo ke no Igo adefanda Wenge moko mpena. Papa Chéri abeti bane ebele, eloko album ezobima te, mais Wera son azali toujours wana, protéger base. Ozomona? Donc so Wera te, mais komba Wenge esebunga na mopepe oyo ya bapetits na biso ya 5e génération bayaki nango. Ozo comprendre te? 10 basala ndeti kaka bavie wana, basila banini. Ozo comprendre? Bavie wana basila, bavie wana eloko te. Ozo comprendre? Donc abimisa bana ebele mpo libuma Wera ezalaki sita te. Bato bazosomba babillet ezaka bato ya Paris te. Bato bazosomba babillet na baCanada, na baline, bato bazosomba babillet na baAustralie, bato bazosomba babillet na baBrésil. Nde baemele waba bazoya, asombi billet, aye na famille na bamasa na ye nyonso. Ozomona bato bazosomba babillet na ligne partout. Kosomba billet eza problème te. Est ce que Wera akotondisa? Te 10 wana seke bino boza koignore, bozoyeba Igwe te, ou bien bino boye po tokala mingi te, boyebi ndenge Wera asala bamakambo na mboka oyo te. Te 10 avant bino boya poto, biso oza na mboka oyo. Te 10, ozo comprendre? Yango nayebisi yo, avant boya poto, biso oza na mboka oyo. Omoni occasion koya te, mais tinda mbongo billet, tosomba billet, mpo babillet setikami nango kitoko. Totikali na biso kaka na 2000 ya pamba. C'est la vie de ma mère, c'est la vie de ma mère. Te 10 avant naya, totikali na 2000 billet. Ozomona, yango ekorisquer ke bato mosusu bakota concert oyo te. Bato baozela eta mosusu, tozela na février, on se retrouve sans billet. Okomi kobenga président Mbila: kolo président, lukelanga billet te. Ngai naza Fnac te, natekaka billet te, na Carrefour te. Donc heure yango oyo, na mpe Amazon te. Donc heure yango oyo, somba billet na yo na 2000 oyo etikali, parce que tokolala, tolamuki boye, elo mpe 1000 ekei. Yango moni nde musique ezongi na poto boye, nde na eseko te toyebaki eki. Yango moni ke lelo omona boye, bamosusu concert annulé, concert boye, baproducteur mpe bamotala baye lokata niati bataka kuna ekangi. Werason mpe 7000 billets déjà ezokende moins de 4 jours. Ozo comprendre? Ebele bakozanga baproduction, ebele babilletterie na bango mpe kobeta bakano. Ozo comprendre? Oyo nazo biso masolo, parce que omona ke bambiaka bazozonga. Yango Papa Chéri JB mpe natali boye, masa na nga tione atie arene na nga, babeta nga na salle de fête, na obeta na salle de fête te. Roger Nganu leka na TV, annulé concert. Annulé concert. Annulé concert. Ya oyo nga beta na Marie Leben, soki Marie Leben, c'est ça, non? Annulé concert. Annulé. Annulé na ye. Oyaki 100 €. Oyo ezalaki 100 €. Annulé na ye mpo batali boye grandeur ya Wenge. Omoni makambo oyo, ndenge totie concert na février, Wera beta bazénith mosusu déjà, atie kaka concert 2 mois, basold out. Po mama sold out eza kaka bagrammaire, biso tomoni baplein, plein à craquer. Donc asala baplein oyo baimage ezali, bato batika libanda, baolakisa babillet. Oyo nazoyebi biso eza bavérité. Donc eza kutu question kootuna te, wana phénomène amystique, amystique te dis. Mais lelo eza ata baFally na baFerre, koloba te ka mystique, parce que baFerre, baFally baya. Okotisa bana na makambo oyo te. Te dis, tokoti baconcert ebele awa na Paris awa depuis makambo bakombate esili. Napesi bavie na biso bakombata tu bambote ebele. Lelo musique ezongi normal. Tala, osentir ke na balibanda baconcert wana, bato baosenga Werason. Ozo comprendre? Baleader mosusu, osentir ke chorale eza te, ayembi na alati bude, mais église catholique eza te, parce que Wenge so ezoyemba, mais osentir ke église catholique ezoyemba. Ozomona leader alati ne bude, mais église catholique eza te. Leader ayembi na ye, église catholique. Wenge Musica Maison, moto azalaka nango te. Yango omoni Héritier Watanabe, donc ti oyo bato babiki président ya fan club ya Wenge Musica Maison Mère ezalaka Golf Kizola. Te, te, biso toza makambo wana wango okotisa biso na badébat mosusu. Banini na minute oyo eza Arena Grand Paris. Ozomona, tosolola yango mpenza. Nayebi. Ekozala bien. Tosolola yango mpenza. Eza mpe mama Maison Mère, tosola. Te, mama Maison Mère wana, monisiko ntango yo olobi bongo, na comprendre ke oyebi Wenge te. Ozo comprendre? Yango nasepelaka na yo te, dis po oya kozwa information na source epa na nga. Nayebi. Oza un bon journaliste. Po journaliste akozwa information na source, journaliste azwaka information na balabala te. Soki oza président ba fan club, Golf Kizola aza na Aza sage ya Wenge, parce que biso na Wenge ezalaka soki moto olongwe na présidence, faut koma sage. Neti nga, jour na obeta 5 ans na ngai ekoki, mpo ezalaka une fois renouvelable. Soki 5 ans ekoki, okosala. Yoka siko ngai nayebisa yo, yoka siko ngai nayebisa yo, constitution ya Wenge ezali. Ozo comprendre? Na Wenge eza ndenge le big boss, le roi de la forêt, aza Kilimanjaro au sommet. Na nsima le big boss wana, bongo na sele Junior Katakata, badr Pichu Munzungu bazali. So na nsima na bango, toza na collège de sage ya Wenge. Ozo comprendre? Okay. Collège de sage ya Wenge, ndenge ezalaka wana, bango mosuku bazalaka bazogérer oyo to etali makambo ya bafanatiques, bagéraka na président ya bafans. Le restaurant BCS de la capitale, en direct du 16e arrondissement. Big événement dans un cadre spécial. Et des dégustations de la cuisine congolaise, la cuisine africaine. Venez vivre vous-même pour établir un témoignage ensuite. Le Bokoya Mama Karine Mwembo, au 57, rue André Carman, 93 300 Aubervilliers. Renseignements et réservations au 07 44 27 65 21. Restaurant B16 de la capitale, en direct du 9-3, en direct du 16e arrondissement du 9-3, métro ligne 12, station Aimé Césaire, métro ligne 7, Aubervilliers, Pantin 4 chemins. Il se passe quelque chose ce jour-là, sous la direction de Yemei, les patriarches Benoît XVI, les big managers. Restaurant B16, sous l'œil vigilant des conseillers, Monsieur Bodino, Papa Mbutanzelo, Papa Dakenzelo, Papa Sayo Okongo et Ursula Mabwana. Kozanga te. Restaurant B16, le tremplin de tout le monde. B16 de la capitale. Ah ouais. Vous coiffez sans attraper de microbes, c'est possible. L'art de bien soigner votre look, votre chevelure grâce aux spécialistes. Et ça se passe au salon de coiffure Sans microbes. Venez soigner votre look. Au niveau de la chevelure, au numéro 70 du boulevard Anatole France, à Saint-Denis, métroporte de Paris. Salon de coiffure Sans microbes. Vous êtes accueillis chaleureusement. Sans microbes. Un salon de coiffure. Un design moderne. Des coiffeurs jeunes et compétents, vraiment des pros. Les pros de la chevelure et du look moderne, c'est au salon de coiffure Sans microbes. Avec Patrick Massidi, le professionnel. T10, Tosa Olia. Le salon de coiffure Sans microbes, un salon chic avec des coiffeurs très branchés. Pour votre réservation, un seul numéro de téléphone. Les 06 05 71 90 61. Venez vivre sans microbes. Votre salon de coiffure Sans microbes à Saint-Denis, porte de Paris. Eza mpenza ya biso. Sans microbes. C'est chez nous. Salut, bienvenue, bana monde entier partout bozolanda biso. J'espère que vous allez tellement bien. Merci na nyonso tout bolandaka biso. Merci na baboni na biso nyonso tout ya Teddy's officiel, ya Sami Cop TV pe ya Congo 10 ya Zinad Fukulu ya place ya topesi bambote ebele. Nayebi ke bokolanda émission bien. Tokota na baactualité na biso. Avant tokota baactualité, topesa na salutation na Rémi Bola, le coach Pamela 10, topesi bambote place ali na oyo mpe aza na nsima caméra, réalisation nyonso to ye moto asimbi yango, Nzuzi Kidoda ya Nzambe, topesi yo basalutation. Da Silva policier, merci na yo. Invan Tumba na Anvers, vie na ngai Invan Tumba na Anvers, moto aza na ba immeuble na kati ya Anvers wana. Invan Tumba, moto ya mbongo makasi. Jimmy Chimanga, Porte de la Chapelle, osanti lix na kati ya Belgique mpenza, Paris. Donc ozala na Jimmy Chimanga ya sire. Patrick Pete, bilamba ebele, topesi yo merci, bambote mpe place wali. Patrick Masidi Sidile, tonton Gemo, topesi yo merci. Le 15 février avec Werrason, le roi de la forêt, tomonaki déjà descente ya Wer ya vie na kati ya Arena Grand Paris oyo aya kosala visite nango. Tozalaki wana, tozali Odile Manzaka, tozali na basankara de Kuta, tozalaki wana bayama ya machine. Omonaki bainterview oyo tosalaki na kati ya salle. Visite eza confirmé, Werrason déjà, c'est bon déjà. Catégorie moko déjà eza ya kosila. Donc roi mpenza asali baretour nde balobaki kaka. Fally Ipupa, Fally Ipupa ce week-end le 16 oyo na kati ya Marseille. Bawayo nyonso tu, tobengi bino bozala wana na kati ya Marseille, parce que c'est mwa temps quoi. Toyoki mwa papu kala nde bobengaki papu, toyoki mwa kala. Le 16 oyo tozala na papu kuna. Le 22 na kati ya Lille, bana nyonso ya Lille, bana nyonso ya Lille, tobengi bino na kati ya Lille wana. Lille eza Zénith, eh? Zénith ya Lille, na Zénith ya Lille tozala wana mpenza le 22 oyo. Le 22 oyo biso nyonso tu tozala wana. Toke lisusu après wana, tokokende na décembre wana mpe tozala lisusu kuna na Nantes le 7 décembre. Towana na Nantes, na Nantes tozala wana. Après wana tokota programme na biso ya 2000 2025. À part na biso le 15, Werrason aza na Grand Arena oyo ya Paris. Après na Ferre Gola aza le 26, le 26 avril oyo. Makelele ezosala ebele, mais toyebi nano te, toza nano na confirmation yango te. Mona confirme ya te ke concert eza annulé oyo eza annulé te, mais sauf ke baarrêté vente ya babillet, ezomarche soki bakati yango. Topesi bato nyonso to bakolanda émission bote. Toza na moko ya bino, président Mbila Nkolo. Président Mbila Nkolo aza fan club ya bafan club ya Maison Mère, président bafan club ya maison oyo. Excuse nga mpona tautologie. Fan club, président bafan club ya Maison Mère na kati ya Paris. Président Mbila Nkolo, bonsoir. Ouais, bonsoir, Teddy, les grands journalistes. En tout cas, merci beaucoup parce que vous disposez vraiment temps pour la promotion ya Arena, parce que faut toyebisaka bafan ke bato badéplaçaki, bakendaki bavoyage, mais yo otikalaki ozwa image na kati ya salle ya Arena Grand Paris oyo tokobeta bongo le 15 février oyo. Napesi ye moko le big boss, le roi de la forêt, bambote ebele, oyo biso tobengaka Papa Lumière. Napesi bambote ebele. Nabosani te Sankara de Kuta Wewa, maître Rémi, nabosani te Rémi Bola. Donc nabosani te sponsor officiel na nga mpe Shekel Wings. Shekel Wings quoi. Shekel Wings azaka États-Unis. Donc aza kaka na Paris awa. Shekel Wings. Na France awa. Donc ye atekaka bakabelo. Aza basketteur? Te, aza basketteur te. Donc ye atekaka bakabelo ya kitoko. Moi nde concert kozala le 14 et le 15 février. So le 14 ekozala Saint Valentin. Donc tedi songo oya na mare, fo somba bakabelo kuna, okuta ba 20 pouces, ba 30 pouces, makambo tu. Kanga kombo wana, obeti kaka Shekel Wings. Shekel Wings. Obeti kaka na internet, na Google, akobima, omona bakabelo ya sorte na sorte. Donc bafito ya Paris baosomba bakabelo kuna mikolo. Président Mbila Kolo, tobengi oyo lelo mpo tosola oyo etala événement oyo eza le 15 février. Nazwa otan ebele te mpo tosola oyo eza actualité. Oyo Werrason akobeta le 15 février, mais na kati ya salle, ntango tokende visite ya salle, yo oza président ya fan club, mais tomonaki yo na kati ya salle te. Problème eza nini? Ouais, te dis, en tout cas mpona répondre na question otuni nga ke bomona ye nga na kati ya salle te, nde bato ebele mosusu mpe batuni ke bamona ye nga mpe na aéroport te, mpo nazalaki oyebi ke na Wenge, bafanatike oyo baza na Wenge, na même baprésident, même basage basalaka. Ozomona, tosalaka, tozala na poto, tozala na mboka Mama Marie ya place Yesu abotama. Yango mwa biso topesaka toujours conseil: oza na Wenge, mais kende kayu. Oza na Wenge, mais so oza na Kinshasa, so oza mwana mwasi, tiata fufu na coin, teka nguba. Ozomona, donc tozosola Wenge, mais po totalaka mpe makambo mosusu, évolution ya makambo mosusu. Ozomona, donc so nasali, nazalaki te parce que nazalaki na mosala kuna, na mati mwa grade te, eza esengo te. Donc so nga naza te, osanti mpe chiffre d'affaires ekomi na baisse ya danger. Epa mundele, chiffre d'affaires pene ekomi na baisse ya osakana te. Donc so nga naza na, osanti ke non, chiffre d'affaires mwa samedi basala inventaire, ça va. Ozomona, yo namona ke no, nakotika bongo te, mais na Wenge bafanatike babotamaka. Soki oza te, te dis, omonaka makambo mpe osalama nango bien. Donc biso kote wana mpenza institution evanda. Donc soki moto aza te, kokanisa te mpo yo oza te makambo ekokale. Donc ozala te, omona mpena ke T10 mpe abimi mpe asali makambo yo osalaka mpe kitoko. Question moko eza, namoni oye na mwinda oyo apesaki Héritier Wata, komo oyo yango na plateau awa eza mama musique te, awa tozosala musique te, awa eza mama TV. Problème nini na mwindo na moni? Donc mwinda oyo nde omoni boye, T10, eza mwinda oyo le roi de la forêt apesaki Héritier na la scène musicale. Yango nalobaki soki na ye awa na nkombo ya Wenge Musica Maison Mère, nakotika mwinda oyo na plateau na nkombo ya basage na biso, baprésident d'homme na Lille, bave na biso, baprésident d'homme na Lille. Baprésident d'homme na Lille. Bapesi bango, bapesi mwindo obia oyo moto apesi mwindo. Baprésident d'homme na Lille, bave Bob Kizondo, ozomona. Donc bato tu oyo tozala na bango, babikesu, président Mbila Kolo, soki oleki mpenza na émission ya T10, mema lumière, parce que ozocontribue trop na kati ya Paris, ozomona, surtout na makambo na biso ya Wenge. Yango bai te na koya pamba te mpo na kopesa lumière oyo eza signe ya pouvoir ya Wenge Musica Maison Mère, etant que Werrason papa lumière. Yango mona ete 10 émission nyonso yo bando osala, lumière oyo tambola nango, otikala nango likolo ya mesa. Donc lumière oyo eza boye, na kopesa bajournaliste ebele ya Paris balumière. Lumière pourquoi? Pesa biso lumière. Lumière eza signe ya lumière. Te, wana lumière te. Te, lumière eza te, faut bozwa sikoyo lumière oyo eza Wenge T10. Yo zo bamwinda oyo babenga mambo ya lumière oyo, yango ya kuna na Bruxelles, lumière ekufaki ya. Te, lumière ekufi te, lumière ezali, ozomona. Donc na une année obeti deux concerts, c'est que toza déjà dans les bons, ozo comprendre, mpo libuma Wera ezalaki sita te. Bana tu Wera bimisa baza dans les bons. Eza te oyo ave na biso ya Mofleri kaka moko wana potalaka na ye, ozo comprendre. Biso mpena na Wenge mpena bana tu Wera bimisa, osenti que c'est bon. Donc lumière oyo eza lampe ya incandescence to ezopela. Oke pa vie Mofleri pona? Te te, asali biso eloko te. Totangi mpe koma motu te, topesi kaka exemple te te. Moko na ye wana abima wana, ozobenga moko na ye wana, moko na ye wana aosala baœuvre koleka baebele na bino. Nayebisaki yo jour. Oyebi yango très bien. Concert kozonga na Paris, tokoyebaki yeki yango. Moi nayeli yo lumière oyo, lumière oyo nakopesa bajournaliste ebele, mais mwinda oyo nakopesa yango kaka mpona T10. Yango moi topelisi mwinda oyo, eza signe ya pouvoir. Oyo VIP. Eza signe ya pouvoir ya Wenge Musica Maison Mère, T10. Donc ntango ozosimba yango, euti mosika. Sankara Dekuta amonaki yango, Werrason asimbaki yango, babi kende kopesa yango T10. Wana asimbaki yango. Sankara Dekuta asimbaki yango, le big boss Werrason asimbaki yango mpona auti kuna na hotel Hyatt, hotel ya cher. Esinga mpo ngai sikoyo ndeti esala nga ndeti. Oyo eza signe ya pouvoir topesi yo, okende liboso, orégner na Paris. Pouvoir? Oui. Wasi mwindo okopesa pouvoir. Eza na pouvoir te, dis oyo eza lampe incandescence te. Mwindo oyo tomona yango kuna ya nini kuna? Oyo eza mwinda oyo euti mosika te, dis. Bazodéclarer mpe charge eza mpe na mwinda, charge ya te. Omoni mwinda oyo? Charge. Oyo liloba Nzambe eloba, oyo akomela mai oyo ayoka so posa mai te, parce que je suis la lumière du monde. Ok. Ouais. Mais charge eza te. Okozwa chargeur te mpo yango ekos'éteindre lisusu te, etikali bongo. Donc yango na biso bajournaliste ebele ya Paris na kopesa bango lumière, mais eloko ya likolo ekopela te. Oyo epela te. Oyo epeli kaka mpo na yo. Ebele na kopesa bango bamwinda, mais eloko ya likolo ekopela te. Bamosusu bakozwa mwinda mais sans eloko oyo, mais yo napesi yo na oyo otambola malamu ndenge le big boss apesaki Héritier Watanabe. Nayebi lumière oyo, baémission nyonso banosala ezalaka na lumière oyo likolo ya mesa, natieli yo pembeni awa, parce que toye koéliminer Paris, toye kopelisa mwinda na Paris te. Disi baconcert ebetamaki nango, mais monsieur le professeur aye. Omoni lelo Papa Wemba azala susu tutu, bande obenga ye maître de l'école, ozomona. Sikoyo esengaki faut professeur aya kopesa cours, aya kopesa mateya, aya kocorriger makambo are na grand. Président Mila, nazokende na polémique te. Oza président ya bafan club ya Maison Mère, mais sauf que oza officiel te. Cela veut dire que ti lelo bato babi ke président ya fan club ya Wenge Musica Maison Mère ezalaka Golf Kizola. Te te, biso toza makambo wana towangi okotisa biso na badébat mosusu banini. Na minute oyo eza are na Grand Paris, ozomona, tosolola yango mpenza. Nayebi. Tosolola yango mpenza. Eza mpe mama Maison Mère, tosola. Te, mama Maison Mère wana, moni siko ntango yo olobi bongo, na comprendre ke oyebi Wenge te. Ozo comprendre? Yango nasepelaka na yo te, mpo oya kozwa information na source epa na nga. Nayebi. Oza un bon journaliste, po journaliste akozwa information na source, journaliste azwaka information na balabala te. Soki oza président ba fan club, Golf Kizola aza na Aza sage ya Wenge, parce que biso na Wenge ezalaka soki moto olongwe na présidence, faut koma sage. Neti nga, jour na obeta 5 ans na ngai ekoki, mpo ezalaka une fois renouvelable. Soki 5 ans ekoki, okosala. Yoka siko ngai nayebisa yo, yoka siko ngai nayebisa yo, constitution ya Wenge ezali, ozo comprendre? Na Wenge eza ndenge nini? Le big boss, le roi de la forêt, aza Kilimanjaro au sommet. Na nsima le big boss toza na bongo na Cg Junior Katakata, badr Pichu Munzungu bazali. So na nsima na bango toza na collège de sage ya Wenge, ozo comprendre? Collège de sage ya Wenge, ndenge ezalaka wana, bango mosuku bazalaka bazogérer oyo to etali makambo ya bafanatiques, bagéraka na président ya bafans. Po collège de sage bavandaka, eza te ke sage moko boye, ou bien par exemple sage Remi Bola alobi o avandi na kwena o te, banda lelo nga boye nalongoli te 10 te. Il faut la majorité balekaka na vote. Ozomona, so bamoni par exemple ke par exemple te 10 makambo etambola bien te, majorité bavote. Ozomona, sikoyo basage bazwaka décision. Omoni ntango sage na biso otangi nkombo, ntango akendaki akóma na ye badéputé, baplace etikalaki bavide, alobi ke no te, nga nde naza boye te, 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 te 10 kokende biso na bapolémique wana te, te. Oyebi age na nga te, donc yepa yebi age na nga te, donc c'est la famille. Golf Kizola. Ozomona, voilà, donc président Golf Kizola. Voilà, bon, c'est normal, eza mpe ntango mosusu nde biso bacongolais tomesana aya te 10 akochange nkombo te, po bato mpe babesani na nkombo ya président. Oui, eza lokola général mpe otiki no armée, bato babengaka général, otiki no armée, bato babengaka colonel, donc eza normal. Soki nga na oexpliquer constitution ya Wenge ndenge etambolaka, ntango alongwe, alobi te, asali bavideo ke nga naza lisusu président te, nakomi na ngai kosala politique, député banini. Basage ya Wenge motu bavanda, basali réunion, babengi nga na telefone. Mpona Wenge, yo koolamuka yo moko to te, nga nde naza boye, banda lelo nano nakomi président, ekosimba te. Basage ya Wenge batali boye, babi te, président Mbila Kolo, ozalaka courage, yo moto odefandaka, yo moto obundaka bitumba balabala contre balabala, quartier contre quartier, porte par porte, yaka tokutana na restaurant awa epa mare Kinwa. Tovanda, tala liboki ya basage. Olingi. Na basage ebele bavene so babe Lukasha Monama Lemwela. Babenga biso. Bertin Mosolo. Afuti biso te. Te, te, discours ta makambo wana te, afuta bino te. Ndeni te disi bongo ntango ozwa nini oyo badge, ofuta mbongo te. Ozwa badge, ozo comprendre? Opesa no mbongo te, okota concert ofele te. Disi ozomona constitution ndenge etambolaka. Donc basage babengi président Mbila Kolo, babi vanda wana. Est-ce président Mbila okoki kotia na se te na président Golf Kizola? Non, Golf c'est un frère. Ozomona, Golf c'est un frère, y a pas de problème, tu vois. Eza kaka makambo Wenge ezalaka nango, makila Wenge esotaka, mais tozala na problème moko te. Président Mbila Kolo, les chouchous des fanatiques, le président actuel de tous les fanatiques, n'a aucun problème avec notre sage, parce que nga mpe soki natiki, nakoma sage na Wenge. Donc sage ya jeune, président ya jeune, président oyo alekaka na émission, asali live, premier président na Wenge asala live, ezanga na TikTok, na YouTube. Nazali na ndeko moko. Il y a pas de problème. Po na expliquer yo par rapport nde otuna par rapport ya sage na biso Golf Kizola oyo napesi mpe bambote, oyo mpe osala mpe baeffort na ndenge na ye, po to reconnaître ndenge mpe bato nyonso mpe na Wenge basalaka baeffort na ndenge na bango, ndenge biso mpe tozosala baeffort na ndenge na biso. Ozomona, donc eza kaka ata mosusu baincompréhension, bato bazalaka na basima na biso oyo baza mpo nga mpe na équipe ebele baa na nsima nanga, bafans ebele, bamama Wenge baa na nsima na nga, donc bato ebele baa na nsima na nga, nde mpe bato mosusu balingaka mpe sage na biso wana mingi, bango bayaka ata mosusu na baincompréhension, mais en gros y a aucun problème, problème moko te ezalaki ke non. Merci. Lokola baa na problème moko te, nga nasepeli mingi na bato nyonso tu bolanda biso. Nayebi te, caméra moko nzela eza kokata, tala yango, Pamela Soleil. Est ce que lelo oyo descente ya Werrason na kati ya salle Grand Arena, omonaki yango ndeni? Non, il fallait le faire après 15 ans d'absence, après baannée ebele, plus de 15 ans, plus de 14 ans, c'est beaucoup. Il fallait le faire parce que Werrason aye sous demande ya bafans ya Europe oyo basengi ye ya kosenga. So ezali kaka mpona biso, c'est biso tokobeta baconcert ya badéfi te, ozo comprendre? Mpo tobeta trop. Tobeta basala minene, toza na eloko ya koprouver te. Werrason abima meilleur artiste ya Afrique centrale, meilleur artiste ya Afrique mobimba, asala bacollaboration na baartiste ebele, aida na bajeune ya lelo, ozomona. Donc toza na eloko ya défi te. Mais lokola absence wana esalamaki to population nde motu aréclame Werrason azonga, aya kobeta concert oyo awa na Paris. Donc aya kobeta mpena concert oyo mpena lelo babillet ezotambola kitoko. Donc bato tu baza témoin, bagroupe bazosoutenir bagroupe na biso to ya Wenge, le formidable de Werrason, napesi yango bambote ebele. Les originaux mpe de Werrason, napesi bambote ebele. Bana opposition de Wenge, napesi bango bambote ebele quoi. Donc il fallait le faire, te 10 en tout cas. Babillet mpe ezotambola kitoko, makambo mpe ezokende bien. Donc visite wana ezalaki mpena visite osenti ke star azotambola na équipe mobimba ya système ya bastar américain batambolaka na bato. Yo moi le big boss, bokota ye na salle, omona ke délégation azotambola na bato quoi. Epo alaki te mona tuna baquestion mpe ezali mingi na salle wana, eza te parce que tomonaki mwa plateau moko esalamaki wana na kati ya salle. Fallait Wera asala interview comme sous forme ya émission, mais aboyaki kosala yango par rapport ya baraison mo apesaki, mais aboyaki kosala yango. Nayebi te, mona tuna te na ngai baraison pourquoi nini Wera aboyaki yango. Mais ozali na salle te, nayebi te so oza na information wana ke plateau moko esalamaki likolo ya podium. Fallait asala interview mwa, bazwaki quelques baquestions, mais je ne pense pas que oza, nayebi te so oza na information nango. Non, te dit, faut oyeba ke Werrason, c'est un grand artiste, tu vois. Aza bana ba cinquième génération te, bana mpe ba sixième génération te, mpe bapeti na biso te, mpe ya baawa ya bawesh, baza lokola banathanael Mbuku, baza lokola banoa Sadiki te. Donc Werrason, c'est un grand artiste. Donc soki moto olingi osala mpena plateau mpona interview, manager azali, bamanager baza, surtout ke mikolo to wana manager na biso azomanager makambo, Gladi Ngiama. Donc asololaka anglais, asololaka na français. Oh, une fille très intelligente. Yango auti se retrouver na Paris. Manager na biso ya sika yango omoni ndenge oza na te, landelaka éducation ya bana. Soki oti na poto, so boti na poto nanu te, obota te 10. Donc ntango obota, landelaka éducation ya bana mpenza. Donc so mpe bato mpe balanda biso, tika mwana Afrique, landela éducation ya bana, c'est très important. Osenti ke Gladi mpendako gestion de marketing evai na motu. Mpo nga mo mpenza navandi wana, natali mpenza ndenge aosolola bamanager ya baartiste mosusu, baoluka bainterview, baoluka bafeaturing, baoluka basala baalbum ensemble na Werrason. Ah bon? Osenti ke Gladi azogérer makambo wana, ozo comprendre, osenti ke parce que na félicitaka toujours le big boss, le roi de la forêt, na mama Sylvie Mapata oyo napesi bambote ebele, mader oyo asali ekola monene na Congo. So tolobi bien, c'est que Gladi Ngema, ndenge ayaki na Paris, ayaki mpona kogérer mambo etelema bapere na ye ya baproduction. Non, Gladi ayaki mpona kogérer te mpenza makambo oyo apere na ye te, mais il fait partie de l'équipe oyo mpe gérer, parce que star azalaka na besoin bato ebele, ozomona. Soki nga na parce que na département oyo ya management, Gladi azogérer, osentir ke azodégage bamayele, parce que bana Wera bazokoka bana ya bastar mosusu, tomona bango na bamaillot de bain, bango mpena batanga bachike, basisa bachike ebele ebele, bazwa badiplôme mobulu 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 mobulu. Ezaka teneti. Te, mais autant que bastar, il faut vraiment bana bakendaka mwa school, parce que avenir ya lobi eza na maboko ya bana. Bato bazolanda biso, koloba nini mpona le 15 février? Déjà Werrason le 25 2025 aza na biso na Arena Grand Paris. Oyebisa bala maison mère nini? Non, eloko na osengaka na bafanatique partout dans le monde entier, en tout cas to se mobiliser, Toganga, toganga ne Igwe moko alobaki na tout se paye ici ba ganga ganga. Donc fanatique nyonso, place ozali, koloba na se te, faut ganga mpena de façon ke eyokana mpo makambo ezokende bien. Place nyonso bozali, bosala bagroupe, bose mobiliser, tozongisa Wenge ndenge Wenge ezalaki Wenge ya kala. Omonake bato ya Kinshasa baotinda bambongo na poto mpo tosomba babillet na poto. Yango mona baBercy etonda, baZénith etonda. Tozomona mpena bato baa na Lwanda, babos na Lwanda baotinda bambongo, atindi babi ndeko na nga fa représente ngai, mais ye azwi na ye visa te, mais alati kitoko na pale, azomela whisky, azomela coca na ye, azomela bière na ye, azobamba Wera bambongo na batv. Yango moni lelo Shuga Baby Bebe Formidable aza na États-Unis, abengi ngai: "Président Mbila Kona, azotinda 500 $ osomba babillet." Nani so abengi ngai? Bibish Kumeso, Aza na Kinshasa, azotonga bandako ya minene minene, azotinda 400 $. Ozomona Yannick Fender mpe azotinda 500 $ mpona toujours tosomba babillet, po idéologie biso toni tosomisa idéologie ndenge ezalaki kala. Ozomona, eloko na osenga na bafan ke concert eza concert ya biso nyonso. Concert eza concert ya biso nyonso. Totiela yango te ezala lokola ekomi concert, ekoma charge ya bato ya poto te, eza charge ya monde entier. Donc ata ozwi occasion koya te, mais tinda mbongo ya billet, tosomba billet, mpo babillet se etikami nango kitoko. Totikali na biso kaka na 2000 ya pamba. C'est la vie de ma mère, c'est la vie de ma mère te dit avant naya. Totikali na 2000 billets. Ozomona, yango ekorisquer ke bato mosusu bakota concert oyo te. Bato baozela eta mosusu, tozela na février, on se retrouve sans billet. Okomi kobenga président Mbila, kolo président, lukelanga billet te. Ngai naza Fnac te, natekaka billet te, na Carrefour te. Donc heure yango oyo, na mpe Amazon te. Donc heure yango oyo, somba billet na yo na 2000 oyo etikali, parce que tokolala, tolamuki boye, elo mpe 1000 ekei. Ozomona, déjà toza en route vers sold out. Toza déjà en route, toza dans les bons. Billetterie efungwama le 11, lelo toza le 14 novembre. Dans l'espace ya 4 jours, match eza kitoko. Totoli déjà catégorie diamant esili, catégorie oyo mosusu wana or tolia yango, catégorie mosusu ya bagrade tolia yango. Yango eke babillet etikali 2000. Il faut torappelaka bato bazosomba babillet, ezaka bato ya Paris te. Bato bazosomba babillet na baCanada na baline, bato bazosomba babillet na baAustralie, bato bazosomba babillet na baBrésil. Nde baemele waba bazoya, asombi billet, aye na famille na bamasa na ye nyonso. Ozomona, bato bazosomba babillet na ligne partout. Kosomba billet eza problème te. Est ce que Wera akotondisa? Te 10 wana, c'est que bino boza koignorer, bozoyeba igwe te, ou bien bino boye poto kala mingi te, boyebi ndenge Wera asala bamakambo na mboka oyo te. Te 10, avant bino boya poto, biso oza na mboka oyo. Te 10, ozo comprendre yango nayebi yo. Avant boya poto, biso oza na mboka oyo. Omoni makambo oyo, ndenge totie concert na février, Wera beta bazénith mosusu déjà, atie kaka concert 2 mois, basold out. Po masold out eza kaka bagrammaire. Biso tomoni baplein, plein à craquer. Donc asala baplein oyo, baimage ezali, bato batika libanda, baolakisa babillet oyo nazoyebi biso, eza bavérité. Donc eza kutu question kootuna te. Wana phénomène amystique, amystique te dis. Mais lelo eza ata baFally na baFerre, koloba te kaka mystique, parce que baFerre, baFally baya. Okotisa bana na makambo oyo te, okotisa bango te. Bana nzela na bango, baosala ya bien, okotisa bango na makambo oyo te. Te dis, tokoti baconcert ebele awa na Paris awa depuis makambo bakombate esili. Napesi bavie na biso bakombata tu bambote ebele. Lelo musique ezongi normal. Tala, osentir ke na balibanda na baconcert wana, bato baosenga Werrason. Ozo comprendre, baleader mosusu, osentir ke chorale eza te, ayembi na alati bude, mais église catholique eza te, parce que Wenge so ezoyemba, mais osentir ke église catholique ezoyemba. Ozomona, leader alati ne bude, mais église catholique eza te. Leader ayembi na ye, église catholique. Wenge Musica Maison, moto azalaka nango te. Yango omoni Héritier Watanabe, donc azwi eloko wana, ayembi na nzembo na ye oyo abwaki King Kester Emeneya. Donc mpo biso touta na idéologie ya Kwanzolo Ngongo Emeneya, ozo comprendre, mpo Emeneya azalaki mpena soki azoyemba te, disi Kwangolo Zozo, so azoyemba, osentir ke chorale ezozongisa. So Wenge soki ezala na idéologie wana, so Wera azoyemba, osentir église catholique. Okosala ndenge moko. Te, eza musique na biso ya Congo te. Te, yango moni bato mosusu oyo ba 5e génération babebisi rumba. Ozo comprendre, basangisi barumba na barap te. Rumba esangana na rap te. Kale Jeff ayemba rumba na rap te. Bamosusu bakende nango rumba boye, rumba soki eloko nini mosusu, oyo rumba mélange. Bakomi koluka bapeti na biso banaza, bakomi koluka bapeti na biso soki banani. Ozo comprendre, baYusufa basala bango bafeaturing te. Omoni nyonso wana parce que affaire combat esalaki bamisie mosusu lelo bakoma banuméro 1 na place ya numéro 1 te. Donc ebele baprofita na affaire combattant oyo, bakóma na baproduction, bakóma na banini. Yango moni nde musique ezongi na poto boye. Nde na seko te, toyebaki yeki. Yango moni ke lelo omona boye, bamosusu concert annulé, concert boye, baproducteur mpe bamotala baye lokato nyati bataka kuna ekangi Werrason mpe 7000 billets déjà ezokende moins de 4 jours. Ozo comprendre, ebele bakozanga baproduction, ebele babilletterie na bango mpe kobeta bakano. Ozo comprendre, oyo nazo biso masolo, parce que omona ke bambiaka bazozonga. Yango papa chéri JB mpe natali boye, masa na nga tione atie arene na nga, babeta nga na salle de fête, na obeta na salle de fête te. Roger Nganu leka na TV, annulé concert. Annulé concert. Annulé concert. Ya oyo nga beta na Marie Leben, soki Marie Leben, c'est ça, non? Annulé concert. Annulé yango. Annulé na ye. Oyaki 100 €. Oyo ezalaki 100 €. Annulé na ye mpo batali boye grandeur ya Wenge, parce que omoni aire moko, papa chéri abeta ba 10 ans, masa ve tione abimisa baalbum te. Mais motu oyo abanda kobunda na komba Wenge ezali kaka Igwe, le roi de la forêt. Asala single mabe, abeta baconcert mabe, asala boye mabe, ozo comprendre? Sikoyo lelo tokoloba, so tokoloba lelo na entre Wera na JB, na atika na bendela Wenge. Hein? Na azotombola Wenge. Mais baloba yango kutu banda kala, eza kutu lelo te. Baloba yango toujours banda kala ke Wenge eza nzete, Werason aza mosisa, bango nyonso batikali bitapi, bitapi na bitapi. So Wera te, mais komba Wenge sebunga. Yango alobaki: tout se paye ici bas, c'est la parole de Dieu. Biso so Wera te, mais Wenge ekufa. Mais so lelo, so otali bavie na biso, bablaise bula, ozosentir ke no eloko te. Omona ke no awela, akendaki na kowela bambongo ya Sokoda. Ozo comprendre? Artiste okoki kowela bambongo ya Sokoda te, po vivre na baœuvre na yo. Ozomona, omona ke soki Wera soki azalaki te, ozo comprendre, enge ezala mawa to do Blaise Bula nga aboma Wenge. Ozo comprendre? So tali vie na biso Adolphe, ya bilamba kaka ebele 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 ebele, ya bajaune, barouge na bamoi ya Kinshasa, mais omona na terrain mpenza boye ezokanga te. Mais esenga sikoyo soki Wera azalaki te, mais ntango mosusu Adolphe yanga aboma Wenge. Ozomona, ntango mosusu yanga aboma Wenge. Ozo comprendre mpenza sikoyo ke non, Igwe adefanda Wenge moko mpena. Papa Chéri abeti bane ebele, eloko album ezobima te, mais Wera son azali toujours wana, protéger base. Ozomona? Donc so Wera te, mais komba Wenge esebunga na mopepe oyo ya bapeti na biso ya 5e génération bayaki nango. Ozo comprendre te? 10 basala ndeti kaka bavie wana basila banini. Ozo comprendre? Bavie wana basila, bavie wana eloko te. Ozo comprendre? Donc abimisa bana ebele mpo libuma Wera ezalaki sita te. Lelo oyo bapeti mosusu bayo comprendre ke no te, bavie wana bazali ya omoni Arena Grand Paris oyo te. 10 nayebisi yo, bokozwa basurprise. Tokota mambo te, basurprise po eza mbila kolo. Soki tokotanga na génération, 5e génération, no akozala leader ya 5e génération. Na 5e génération, la leader ya 5e génération? Ah, le leader ya 5e génération, c'est Ferre. Otie par rapport à quoi? Oh, mais makambo asali, abeti Stade de Martyr plein craqué. Ozo abanda koya poto na kala na bamisie na Hollande. Ozo comprendre? Sero bashikito bazali. Ozo comprendre? Donc après Ferre, c'est Héritier. Ozo comprendre? Après Héritier? Après Héritier, match esili wana, bamosusu badébrouille. Bon, ça va promettre te. Olobi Ferre liboso, est ce que okopesanga baréalisation ya Ferre ya 2024? Ah. Abeti nake na catégorie tel concert, abeti combien de concert na poto? Luka bagaulois baza ebele na Paris ya baosola makambo na bango, bakoma deya na entreprise na bango. O biso toye awa mpona Nayebi, mais tosola. Na Grand Paris, yango wana nde tosola yango te. Président Mbilako, tosola. Ferre otoano na poto, Ferre abeti combien de concert na poto? Ah, so natali kaka double Adidas Arena oyo na ekiri na bango ba 5e génération. Te, tocompte baconcert nano kosala na commentaire te. Abeti combien de concert? Adidas Arena ebeti 3 ans. Deux concerts. Ebeti 3 ans te? Deux concerts na France. Maître Rémi, ebeti ata 2 ans te. Te, eza kaka neo, eza kaka bo sikoyo kosala bakalki babila ndenge nini? Donc saka aza déjà dans les bons. Yokano te, nazotuna, abeti combien de concert na poto? Te, yango nabi luka bagaulois te, dix basola makambo wana, biso toyebi. Yo natuni yo question, olobi ke Ferre aza numéro 1 ndenge olobi. Par rapport à 5e génération. Na 5e génération, natuni yo ke ane oyo abeti combien de concert? Mais double Adidas Arena wana esangisi deya baconcert, bato ebele baza koanile. Esali mibale na Genève, nango mokontele o. Esangisi deya baconcert ya bato ebele. Eloko kuna na bamarseille te. Eloko nini ezosala ke ye aza numéro 1? Na 5e génération. Nini ezosala? Na makambo tu, na makambo tu te dis. Comme quoi, exemple? Yango na biluka bagaulois te, tosola mpena Paris Grand Arena, sensibilisation, tosola mpenza yango wana mpena. Ngai nayeli luka bagaulois baebele na Paris te, dis baolokutu place okoloba. Tenga na continue, parce que yo obimisi ke numéro 1, on atala baréalité. Nawi par rapport à question yo otuninga, yango na répondre. Biso tozosola mingi mpenza. Donc 2000 billets etikali, bafani basomba 2000 billets etikali. Kosala eza ya 9000. Sala eza ya 9000, toteki déjà 7000 billets. Arena Grand Paris eza 9000. Toteki déjà 7000 billets, donc toza déjà dans les bons, c'est à féliciter. Yango moni toujours tosala, tosenga mpena na bafani toujours bazala mpenza na vitesse wana, tosilisa oyo etikali mpe tokosala, on va le faire. On va le faire. On va le faire. On va le faire. Etikali 2000 ndongo olobi wana, selon yo. Te, selon ngai te. Lelo mundele azokosa te, te 10 eza sukala te oyo bato babetaki soki. O hippodrome de Vincennes boye. Sikoyo na TV ezolakisa te. Te, lelo ordinateur ekomi kolakisa, tablette, même téléphone Android, coltan bazoyiba kuna na Congo ekoma kolakisa te 10. Bon. On se comprendre. Donc soki otie o conseil hippodrome de Vincennes, soki eza bato bamonaka okosi mpo baobeta hippodrome, ozobima te. Mais oyo ozobeti Werrason Paris Grand Arena, Werrason azobima. Ah, problème nini na wana, Kofi Olomide? Te, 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 biso tozotanga bakomba bato, biso totanga komba bato te, te 10. Hippodrome esa. Totangi komba motu te, te 10, yo moto totanga bakomba bato. Merci. Tokona biso presque na suka. Aya toya kosola le roi de la forêt au concert eza le 15 février Oyo 2025. Tokobuka arena wana, tokobuka arena ya kosakana te, po omoni baconcert oyo ebetaka na Paris, kotala bato bayaka nde babina, bato bayokaka te moto atie micro boye, yemba, yemba te. Concert nini esalaki kele Ozo na comprendre. poto awa basala demande ya Werrason? Hein? Tous les concerts ya bato tout babeti awa te 10. Yango omoni basujet na Paris, nazosepela na bango, bakomi na bahabitude moko boye. So concert ezobetama, maître Remi Bolo, omona mpena keno basujet na Paris mpena baswagi oyo bachilaka lomo batimi nango libanda besky. Ozo comprendre? Mais concert ezobetama, ozo comprendre? Wana ezolakisa nini? Balembi Donc ezolakisa ke non, Ennui. Bango nde bayebeli concert nde ezalaka na poto, ezalaki mpo bato basepela. Bo bango baloba lelo concert eza te kaka kobina, il faut koyemba mpe. Te, omoni, ntango moto abimi ake concert, eza lokola ake boîte de nuit. Okende boîte de nuit te, okende oyoka silo, okolala pongi te 10. Ozo comprendre? Donc soki oke boîte de nuit, oke kobouger, eza lokola baconcert oyo ndenge ezali. Ozo comprendre? So moto akoti concert, fo abima mpenza na show. Abima mpenza na show, boyembi moke, show ebele. Merci na bino nyonso olandaki biso. Président Mbila Koloko bani mpona émission na biso ya lelo. Bato nyonso balandi biso, bazela biso semaine prochaine, tocontinue. Tobandi promotion, tobandi mpona le roi de la forêt. Okoloba nini mpona bato nyonso olandaki biso? Ouais, te, en tout cas yo omoni nayaki maboko pamba te, nayelaki yo lumière. Te, azoyede ya lumière. Napesi yo lisusu, kobanga no te, mpona moni ozobanga, okende mpe na arena ya te 10 te. Toza bana Nzambe, tosambelaka, donc kobanga na yo te. Napesi yo pouvoir. Merci. Napesi yo pouvoir mpona moni eza kohésite, osimba mwa mwinda na makasi banini. Donc chaque fois banosala émission, faut lumière ezalaka likolo. Fo mwinda na ezala. Donc ezalaka toujours wana. Eloko na osenga mpenza na bato tout, na bafanatike tout ya monde entier, nalobaka toujours: soda kotikala soda, civil mpa kotikala civil. Bon. Okocritiquer ngai, okocritiquer président Mbila kona bacommentaire, ofini ngai, mais bunda sikoyo na balabala boye nde biso tobunda, mpo eza bitumba balabala contre balabala, quartier contre quartier. Biso sikoyo toyaka nango sikoyo système ya Barack Obama, yango agagné élection mpo asalaki élection porte à porte. Nauti boulot, nalamuka ye 4 heures, mais na kati nake Iyat Hotel, namoni boss, namoni Sakara de Kuta, nayesi bango ke nazoya émission. Ozo comprendre? Naye sous la bénédiction na bango. Retour ya boss ezaka? Ayaki mpona 10 jours. Donc so 10 jours ekoki, akozonga. Boss alingaka susu te kowumela umela na poto te. Mais namoni bastaff na ebele wana, Bel Mukasha Lemola, namoni bango nyonso ebele tout autour na ye. Babeto Mosolo, namoni bango, tomonaka bango lisusu te. Bazongi kaka parce que concert ezali, concert ezali yango pembeni na ye. Baye pembeni na Wera mpo concert ezali, parce que tomonaka bango lisusu te. Yango nalobi ke yo oza journaliste, obengisaka nga mpo ozwaka information na source. Tozalaka na bavieux, tozalaka na bango, tosalaka baréunion. Ozomona, po yamo baréunion esila ye na Paris, ngam nazongisi baréunion. Ozo comprendre? Sous la bénédiction ya basage, bapesanga mokakoso, bafulanga boye, bayembila kozwa bénédiction. Tobandi osala baréunion mpo matika mala. Omona mpenake capitaine na mbaka de Saint-Ouen abima lokola fusée. So kaka vieux naza déjà na place ya réunion, abimi. Vieux Ben, omona babimi, bayaka mpena. Omona mpena keno Bertin Mosola ye, ya Fredi Ngoma ye, mare Kino mpena. Omona ye nani oyo, sere na biso atekaka a na Château Rouge, Lili Makaya, omona mpena baye. Donc tozalaka na bango, eza te ke mpona concert te, ya mpona concert te. Bila kolo loba suka par rapport à bato tu balandi biso, bana Maison Mère nyonso, tokoloba bango. En tout cas bafanatique tout ya Wenge Musica Maison Mère partout dans le monde entier, place bozali, eloko na kosenga bino nyonso, en tout cas tozala uni, tozala bomoko. Donc en tout cas bolanda te. Ntango mosusu journaliste atuni nga mwa question moko boye, ntango mosusu nabeti mwa uppercut, mais na ndenge akodose. Donc so bamakambo mosusu tozongela yango ata après. Donc tozongela, topesa nano chance na événement oyo, po bato tu baozela, monde entier ezozela. Parce que lelo Werrason akangi actualité na bapage nyonso, baolobela toujours Werrason na baYouTube, na baTikTok, baolobela toujours Werrason. Yango esalaki baactualité ya bato ebele etondi mai. Donc mabulu na bango etondi mai, bafumi babimi na kati. Ozomona soki togarde eloko wana partout place ozali, kotika sensibilisation kaka te, kotika mobilisation te, kotika promotion te. Epa baprésident Mbila Kolo, soki na bandeko mosusu mpe baosala bapromotion lokola baAlex Tima, lokola baOdile Manzaka, yo mpe place ozali, sala lokola Bibiche Kumeso azokota na bapage tout ya Facebook, azokomante. Oyo moto akomi mabe mpona concert, komantele ye mpe na ndenge asese. Ozomona ye moko acomprendre te. Banjoi bazali. Merci na babérets rouges ya président Mbila Kolo oyo baza na mpona sécurité, défense ya président, mpo président aza joue te. Monene soko ya atie mosapi na liso yango. Des fois moko nalobaka toujours, ata nabeti makolo na gauche, nabeti makolo na droite, je reste toujours Wenge Musica Maison. Ndenge, pardon Tedis, ndenge le big boss, ntango nakende kotala ye na hotel, ayembi la kolo makambo nazoyebisa yo, oza petit na ngai. Merci, président. Ozomona tomeli te ya citron na mokonzi. Moto nyonso amelaka te ya citron te, amelaka ta manti te. Soki ayebi yo, tokomela ntina ye te. Po amela ntina yo, fo ozalaka pire ye, fo ozala ceinture na ye. Makambo alobi na nga te 10, makambo weka so nayebisi nga, obenga na telefone. Merci, merci président Mbila Nkolo. Merci na bino nyonso olandaki biso. Merci bato nyonso tu oyo bapesa biso litoi. Merci na Nzuzi Kidoda ya Nzambe, topesi yo merci mpo ozali na réalisation. Merci na yo mpe Pamela 10. Merci na Da Silva policier. Merci na Remi Bola le coach. Merci na vie na ngai Evan Tumba na Vex. Merci na Jimmy Chimanga Porte de la Chapelle. Merci na yo. Napesi mpe merci na bato nyonso tu olanda émission. Douglas Kalimas, topesi yo merci. Paswali nabosani te, Base Gare du Nord, Base Gare du Nord, Pomba Kevin Antakale, Charo Makofi, topesi bino bambote place bozali. Merci. Nga mpe nanga apesa bambote vite fait. En tout cas merci beaucoup na Shelkim Wings, Shelkim Wings, oyo aza bongo sponsor na ngai. Tokoyani mpe na plateau, akoma mpe sponsor émission oyo. Donc azoteka bakabela kitoko, hein? Donc so olingi mpena balula yo, hein? Ma zwa sika moke pusana kuna balula yo. Donc fo benga mpena Shelkim Wings, Shelkim Wings. Obeti eka na Google, obeti na barre de recherche ba Facebook, azobima na ba TikTok, azobima na ba YouTube, azobima. Donc napesi bambote ebele place azali. Nabosani te président Dome la Lille, Wana aza basage oyo tozalaka na bango, oyo bapesangaki bokonzi, babimbila kolokamba masolo, bamama Todine Kinwa, bave Bertin Mosolo, bave Fredi Ngoma, bayannick Fender, bashuga bébé formidable, groupe na biso tout ya les formidables de Werrason Lowick. Napesi bino bambote ebele, babibiche Kumeso, petite sœur propre, badega Shenge, Dalida, mama na Dadio, ano ozela émission. Dalida, mama na Dadio, aza na Kinshasa. Napesi bambote ebele. Wana eza bamama na biso ya Wenge, bamama ndenge bazongi mikolo ya te 10, mais ngai te, parce que ngai aza deya na mwasi na bana na mboka oyo. Donc nayebi ke makambo oyo mona batedisi boya kosente sete na mboka. Merci, merci. Tokomi na biso na suka. Merci ya nyonso olandaki biso. Nayebi ke tokokutana soki Nzambe na azongi te. Merci, tokutani mbala nsima. Ozala bien. Le 15, le 15, le 15, le 15 mai, ozwanga na grand plan. Donc le 15 février, rendez-vous ezalaka moko, Arena Grand Paris. Merci. Avec bye bye, bye bye bato nyonso balandi biso. Tokutani, merci, bye.